salutations à la famille Chronique d'Inet TV. Et Zangam Tunabino toujours. Na pointe. Bambote Nabino, Bana Europe Mobimba. Ozala na Belgique, France, Suisse, Genève, Allemagne, Irlande, Bino tout na pesi bino mbote. Na bana Italie, na pesi bino tout bambote. Bana Australie, na bosani bino te. Bana Chine, et pas très au Kanza, na bosani bino te. Nanga kabino ya trou. Awa na Canada, précisément, bana Vancouver, Calgary, Alberta Mobimba, bana Ottawa, Toronto, bino tout. Na pesi bino bambote ya trou. États-Unis, grand monde, na bosani bino te. Lelo naza koya ko lobela bande ko nanga ba wari ona ben na loba ka toujours bazala ka ba ekosia na ba makambo eza ko leka lelo na ba réseaux sociaux tellement que na ziba appel et belé de la part ya ba wari na ba golo pe misu bazala ko benga pona ko féliciter nga na ba misu naza ko sala mais ba wari loko moko bazala ko bosana depuis que faire bimisi Baptiste ya ba nzembo oyo aza ko linga ko bimisa ba video clip ba waro ba komiko loba loba ko loba loba melelo ifona zongi sabino na nzela bande ko nanga ba waro ba vérité il faut elobama makamba ko bomba ba vérité otoboyi depuis faire abandai ko sala ba video clip ya ba nzembo na ye bite so toza na clip oyo fali akoki ko tia alobike clip oyo eleki clip ya faire goal na koki kozala pe na makambo na yebite mais na ba video ya fali nyoso na tala ona uti kotala ba video ya faire nyoso na mona na tala ope na uti kotala je ne passe pas que tokozala na difference faire goal akobimisa ba video ya qualité faire goal akobimisa ba video oyo fali na na bimisa te clip ya faire goal ezalaka toujours na hotel ya ya, ya nzembo oyo azako bimisa ce total nzembo lokola jugement que tient nzembo lokola ma meilleure chemise ba nzembo eza ebele mais na koloba kaka mike mais oyo fere ko tia bar likolo ezala ko yemba na video nango eza regarde moi côté vidéo na ebite soki fali akosala ka imagine ni po abimisa bien que fali azana maison ya production munene depuis plus de 4 ans soki ba Electra wana plus de 4 à 5 ans na na maison wana ti lelo batika la jamais kozala a mesure ya ko ya kobimisa clip oyo ko ekolobisa batu wow et trick de ouf exacte boko kende na banzembu ezala barumba ya ferigo ya, ya ya fali pupa barumba na ye ezala ba musique ne toko ezala un de na gold oyo eloko malonga ezate mais tellement que bino bolinga ka vérité te bino baware bolinga ka mutolo ba vérité te bokoma na bino bato ya kofinga ka toujours na kende ki che bino ko cheke bino na kota ki na nga espion na koti natali ke banaye ko comprendre vérité sika ya musique ndenge zalaka puisque eroza place moko ozolobela mutu moko sako kende ko fuye place mususu ozokoza ko bimaneti monotone ozako sala neti ba monologue mais lelo na yebi kote nini fali aza na makamu na sala kana tu entourage ba bandi bandi oya créer na ba réseaux sociaux bango baza ko linda kaka na yebite soki fere sala fali go fali nini na yebi soki mabe ya fere za nini kozala na mungongo ya bia koyeba musala yango sala ka bawario motema pasi kozala na barumba kitoko oweza na texte oweza na voix oweza na melodie nde ezo nde ekomisa bino ba jaloux na comprena ka makambo yote mais lelo se botali penza bozongi batu botala album ya liboso ye bandeli ya fere gola botala ti lelo aza kokende na ba akena ba regard de moi pyromane rumba trap tiza ya nzembo ya royaume kunga soki botali deja tiza wana ndenge esika aza kobima pembeni ya ba lion je ne passe pas que fali aza akoma na idée kuta kosala makambo ya bongo mais tozomona fere aza kose pumone aza kose dépasser po aya na makambo ya sika po aya na innovation ya bien na musique na biso ya Congo tolobela ye na makambo moko boye eza extraordinaire
fali makamunyo soya kanango ya ordinaire ezala makamunyo soya ordinaire eloko ya sika o penda fali mema na musique ezate tout c'est de l'ordinaire botala mu inos bébé tation inos bi musique waza ko memela biso c'est de l'extraordinaire clip ya inos bi o nan ba critiquer na bité soki ezali clip ya inos bi ezala ka qualité boke pa ya nani ya erichota nabi c'est de la qualité botala ba nzembo lokola la ka botala ba nzembo amour vrai botala bino moko ba nzembo erichota nabi za ko memela biso na ba video nango c'est de la qualité mais comment bino batu boza ko mona makambo wana boza ko mona nzembo lokola regarde moi bo moni makambo o soki fali pou pa beti 100 comment boko ki ko mzala kutu na idea ko comparer ba clip ya feri na fali ba clip ya fali na inosbi comment bokoza la na ide ko comparer ba clip ya fali na erichio ata bozo mona teke ba difference munene munene pendeza wana bino batu bolinga ka koloba ke fali ale ki batu nyoso yango sala ka batu ba compara ka fali na mutu nyoso na Congo lelo bozo ko mona basese ya fali ndenge komi fali ye moko zo ko prendre ki batu oya lobaka basala eza rêve asala kana bango musique ye moko za ko comprendre ke eza ba rêve ya ba danse eza rêve ya musique te mutu lokola rubino ye moko lobi fali ye moko lobi na cause tokobina tokosala makam tokobina donc fali côté kobina nde ayebi ki aza danger mais côté danger a fali côté kobina atikala jamais ko mema ba danse oyo eza ko epate batu eza te badas lokola koimbiko das kom wana tikala nango mutu nyoso olinga ke obi soko za na album ko bina oza na album ya rumbo ko bina koimbiko na kati ndombolo ya deja esala makambo bazekete zaiko bayana ba imposa eloko na bango sika fali plus de 15 ya carrière soki 20 ya carrière amema eloko nini ya grave extraordinaire na musique ya Congo exacte kutu ba style ya muziki otoza nango na Congo toyebi rumba toyebi odemba toyebi nini chacho toza na nini lelo toza na afro Congo oyo eza imposé imposition moko boye euti de nulle part mais c'est imposé et mutu nyoso a nini a s'adapter nango lelo toza na muziki oyo ebengami afro Congo lelo komo kobeta mana batu nyoso me fali aye na nini lelo toza na fere aye na eloko na ye asika rumba trap to soki toyoki rumba trap sika tolingi to tia difference entre ba nzembo tozalaka nango ba stilo toza nango na Congo boko senti rumba trap eza na eloko moko ya sika na kati asangisi muziki urban asangisi ba muziki ba karaibe ya karaibe asangisi rumba haiko sala melange wana ememeli biso rumba trap lelo tozo lobela ngo eza ne bandeli toza na ena depuis babandai ko lobelango mais ça peut quelques mois que to bandi ko yoka nzembo ba nzembo ya système ya rumba trap to pesa yango tabo ko mona ke système oyo ekotikala to koyeba ke rumba trap yango oyo afro congo na nini odemba yango wana na bachacho me fali a part ko ya na polémique na musique a part ko ya na division na musique a part ko sala ba bakana ya kufingisa ka kofiolo mide na muziki fali azana eloko nini asali na muziki ya Congo tolo bakana no ba verite fali asali eloko te lelo moninga na ya komisa amikomisa ka adversaire a faire gola fali asala moenyo so amikomisa adversaire a faire gola sans album sama kambu faire gola aza ko lakisa fali ke yaza mukolo ya fali sans album sa makambu fere aza kuprouver na fali de quoi il est capable aza maître supérieur yango naza koyebisaka bino on ne compare pas les comparables on ne compare pas la nuit et les jours on ne compare pas le ciel et la terre on ne compare pas ba makambu ebele le noir et le blanc soki fali aza na bapembe na ye mais noir c'est le mélange à couleur nyoso qui fait le noir donc mélange à ba voix nyoso beaucoup pour mona kana Congo eza ko sala fait mélange à ba style auto yebi na Congo yango eza ko sala rumba trap yango naza ko yebi sabino o ibino ba wari ba o boza wana pona ko se boza ko se déchaîner contre promotion
ya rumba trap ya Fere Gola. Naza kwa Sabino deja bo échoué puisque album yo eza ordre mondial ya musique. Aye kopesa façon ya koyembe la musique. Lelo bolinga bolinga te batu tu bakozonga studio. Fali pupa lelo aza wapi studio. Makambo ko bimisa boko yoka ekozala contenu ya rumba trap. Bako trape ye lelo za bako trape yo okota na nini na saki makamunyoso oyo fere aloba deja azeko profetize ango lelo to komi komona sika ba image tozo komona sika ba signe nyoso oyo fere gola zeko loba tozo komona ango lelo inspiration nyoso oyo fali azalaka nango source nango za fere gola fali azako se source makamunyoso fali asalaka abimisaka ngo na makambu ya fere ezala nini instrument ba guitare nyoso bisake pa fere ba combo fere mibi azaki deja empereur ye aye kaka fa fere sala makambu ya yaka ne toujours na makambu esika basale lango polemique ezal neti ye me batu oyo baebi makambu batu oyo baebi histoire baebi bien ke fere muto abandaki makambu fali azama landa ngombe na esprit ya bien sako kosa batu lelo ata soki lelo tolobi makambu tofandi kaka kimia bi mutu na mutu azaka esika azana place na ye na kwe na ye azaka weba ke miziki oyo fere gola beti eza evri eza ba evri eza makambu ba tibe oye koya apre 3 mwa neti ya fali eleki ba kurte jwa te o eza ba evri mzembu lokola regardi mwanani mutu ti lelo azaka yoka yangote regardi mwanani mutu azaka yoka yangote wana sika stile ya barumba trap piro mani nani mtu eske falia zana kapasiti yako yemba nzembu lokola piro mani eske falia zana kapasiti yako bimbi ya kupese la biso ba texte lokola ya piro mani azati yango tozako luba tujuu eto zako supporte ba evre ba tozako kukuproteje miziki ya bie ba area ya kitoko boye tozako proteje yango na tina fali aza mtu oyu ifuwa sangana na barubino parce que depuis que nanu aleki fali so to tie depuis que boye balongoli kombo ya fali balongoli kombo ya depuis que batie kaka bango boye ou be batie bango place moko boye mutu na mutu asala ba improvisation je ne pense pas que fali akozala na mesure kutya ko meka ya ko meka mutu lokola nani depuis pomba de niance jamais fali akomeka mutu lokola vibrator jamais fali akomeka mutu lokola nani oyo fabrication ki bache bango penza boy sako tolongoli penza ba fan oyo ya pamba pamba tolbito yo kapena musique jamais mais ba musicien na oti koloba ba fali akokoka koya penza komeka na bango na bina fili akoleka akolia fali penza 100% ba vérité oyo bino bolinga kate yango oyo Fali c'était bon, na lobite ki aza mauvais, c'était bon. Mais niveau o yaza komitia, niveau o ba golo ba banani ba waru ba miti ba batia kaye, eza place o sengeli batia ka fere gola. Puisque bango mi bale bocha bango na comparaison, bocha bango deja na nini na ba sala ka ba comparaison ba competition ya pamba pamba mena ndenge ya kofanda boye, muto ebi musique, jamais akoki ko comparer fere na fali, jamais. Puisque fere gola c'est de la musique. C'est de l'originalité, c'est des textes, c'est de la voix. Fere Gola, c'est de la qualité. C'est ça. Jamais, Bokoki, jamais encore, jamais, Bokoki, Koya, Nabuzo, Banabino, Bokende, Kokoti, sa Fere, Namakambua, comparaison, Oya Salaki Boy, Oya Salaki Boy, ba evre kotikala. Après 5 ans, Tokotala, Nani Mutu, Asalaki Makambu, Lelo, Bozako Chama Kelele, Soki Lelo to Fandi. To banda koyoka banzembo ofandi penda na papa na yo na mama bofandi be na mwasi na bana na yo boyoka banzembo nani mutu akoyoka nzembo lokola service nani mutu akoyoka nzembo lokola un coup mutu ata mokote me bokozala obligé koyoka nzembo lokola regarde moi bokoyoka nzembo lokola carte rose bokoyoka nzembo lokola ba IGF ba yuma ba vidaka banzembo bokoyoka yango wana banzembo lokola tok tok bokoyoka yango. Mais jamais, je vous dis jamais, ta boza kolo babilobela boko yoka nzembo lokola un coup, ozana mama na yo boza kofana yoki un coup, boko yoka yangote. C'est pour dire que fali azana ba musique moko boye. Ya éphémère, ba musique commerciale, donc osombi yango lelo après un mois esili. Mais evre azana ngote. Mais fere gola, azako. Atie penda apprenti na ye na musique ya Congo. Atie, ezana mutu ata moko ta kolo bake.
falia le qui fait les côtés dans la musique côté rumba jamais et bon tout n'a pas tout le ba vie au ba bi rumba ba tout ba bi musique jamais encore au grand jamais ba ko cha comparaison na falia mo ko ayebi ki aza petit par rapport à faire gola falia mo ko ayebi ki aza petit aza pena le côté le bosse à faire ayebi yango mais qui te tika quand déjà ko sala net net me falia ayebi bien que aza et le côté le bosse à faire gola ayebi yango bien donc tanga mtu na bino Gilmas ba vérité na za ko loba na ayebi bien que bosa ko se pela nango. Il y a un message qui a message na bino qui na pas na banzi ke bozi penza dose na bino appel na bino la yaki ba appel na bino réponse appel na bino eza yango yo puisque eza pas na banda ko répondre moko na moko il faut na sa la vidéo pour na la qui sa grandeur a fali par rapport à faire na la qui sa pe monene a faire par rapport à fali. C'est ça, je pense que bayuma ba vida kala to koma na système ya kolobaka ka bosolo yango baza ko benga nga toujours encre correcteur ba misufu ananyo yu ange ya sik ange de lumière ba kombo ze bele mena esprit ya bien boza la wana toujours na chronique du net pon parce que eza place à divertissement ba analyse ya kitoko. En tout cas, quant à moi, je vous dis bonne soirée, soit bonjour, c'est Kabozali. Je vous dis sous la mission Oyekolana na Pesi Bambote Nangana Frasini Ngati avec Dieu donné Mawe Jessica Bazana Congo. Bon séjour à vous et à la prochaine. Bye.